kala mingi te awa bozo banda kolia mabundu fachi misa tu sente a minene mabundu a minene wan batia pundu pembeni tu abula fufa moto na tongo boyo dame e to koma 12 o dame to koma na soro o dame suko sumbina bilamba telinga na nini c'est le peuple da d'abord. Yaya, konya ele kinyonso. Omoni muntu soko la ventre enfamé na pwendo. Soki le lo. Ba pesi yo kaka ma ovandi na terrasse. Ba pesi yo mabundu misatu. Ba pesi yo pilipili pembeni. Mwa ujana na yo pembeni ya mwasi. Azoka ta zo lesa tontoli yate. Ba pomo kwa mukolo tontoli yate. Fiesa kito. Kito. Ah, comment est-ce que les Congolais ont fait la bouteille dans la messe? C'est ça, Yango. Et c'est comme 12. Tout le monde a fait la bouteille. C'est ça, la maille. Où est-ce que tu as fait la bouteille? Tu as fait la bouteille.